Katuzeyi wanka katuzeyi ko ebuna ni libundu buna utanjo wele ekame kina kukwenda kusakutaki mpha libundu mphe dimuanga ne kwani kali katuzabire tudya nsasako waizere nati ngeye waize nsamu ngeye muma wonso moyidikanga nge uyidikamo votufutitu wandyo wele apapa mpasi kungu na kididu kinsanga muna. Sala na ngai mwana na yo ndenge yo olingi, asala ndenge elingi ye. Oyo ya biso yazala bomoto, sinon oyo ya ye tozali sûr et certain ke Nzambe akokosa biso te. Tika te Tata Nzambe vraiment apambola bino nyonso tout à travers tous nos enfants. Ezali te ka mpo na bango apambola kaka bana na ngai oyo nabuti na mosuni, eh, eh. Bino nyonso tu oyo balandi matambe na ngai, pamba te Papa Simon Kimbangu alobaki ete diangenda kokanisa te pamba te nga moto nabuti na mosuni nde nakofungola nzela mpo ate okota, eh, eh. Mérité soki olandi matambe na ngai, ndako na ngai ezali ya yo. Donc bana na ngai, bino nyonso bozali awa, na bino bato nabuti na mosuni na baoyo nabuti na molimo, bino nyonso tu bozali esika moko. Tika te Tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu apambola bino, bozala na nguya na makasi, bokobima awa tete haute mpo na bazoba wana kokomaka makambo wana pamba te bazali vide, il n'y a rien dedans. Ah, mayele bango bayakolaka na université ya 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 ya, kasi akoma awa, eh, valise ya diplôme. Alphonse, direction tribune. La tribune directement. Tozonga na ndako. Non, on dit que là, puis on Ça c'est bon. Petite tribune. Tokende tribune. Tosala. Akosaka na ye te. La victoire est certaine, comme bajeune bakolobaka, car la cause est quoi? Victoire est certaine. Donc vraiment soko bolobi likambo ndenge wana kati na motima na bino, eh, bobanga na bino te, nakokokisa bino soni te. Nakoki kozala rosicrucien te. Oh, nakenda esika wana bango nako biloko, allez, coup de pied. Bobanga na bino te, tokolonga na bino. Biloko wana ya biso te, yango wana ejungisi muntu mwindu nsima. Moya kolongola biloko na ye wana ezali te. Yango wana nde, ah, malamu nde to entraîne mutu wana na poussière po ate bato bakima. Soki baye kokuta bino boye, eba mosusu tozali kaka awa, eh, ye akanisi abumbani, eh, bavisiteur na ngai bazali kosurveille yo na kote, yo okanisi nde bayibi yo te. Seno Kimbangisi oye! Kimbangisi oye! Kimbangisi oye! Donc bobanga na bino te, tozali kokende pamba te baoki tokosenga pardon. Ayaya, likambo wana balobi ya Nzambe, biso kozala wapi? Kasi yaka komilakisa kaka ekoma nkumu na ye tobongisi. Komisa kaka nkumu na ye, tokoyamba yo kaka, yaka. Sinon tobanga te. La victoire est certaine car la cause est juste. Tala. nano bangonongono bango mitano kuna mpe mitano mpo na nini secret, hein? Lungwa bobanga na binu te, tobandi kokende esika wana. Batata pasteur, bamama, bino nyonso tu, bandimi nyonso tu, tokitisa motima. Etikali bato wana bakoya komitika kaka bango moko. Ngai nakenda kobenga bango te, tata na ngai ekenda kobenga bango. Yo mutu mwindo okokenda wapi? Okolekela balabala nini e? Yo muntu mwindu, zala mayele na yo ndenge yo olingi ya lokuta na yo, okenda kosuka kaka. Bongisa biloko ndenge yo ezali kolingaka. Biloko na wana ezali nul na rien. Yango wana bamama na batata, tobanga na biso te. Tosi tolongaki na biso, tozali kosenga kaka bolimbisi mpo ate ajungisela biso eloko ya motuya oyo bozali kolela awa. Sino zako vraiment ozalaki tellement profond na maloba bino bolobi, ekoteli ngai na motima malgré miyoyo ezali kosala ngai mpasi, kasi ekosila kaka. Toza na elikya ete Nzambe na biso akokokisa mikano na ye, akosalisa biso. Ya solo, papa kulutu azali na pasi, papa Mfumu Mbanza aza na pasi, ngai moko mpe naza na pasi, kasi nakoloba kaka na papa sala na ngai mwana na yo ndenge yo olingi. Asala ndenge elingi ye. Oyo ya biso ya zala bomoto, sino oyo ya ye tozali sûr et certain ke Nzambe akokosa biso te. Tika te tata Nzambe vraiment apambola bino nyonso tout à travers tous nos enfants. Ezali te ka mpo na bango apambola kaka bana na ngai oyo nabuti na mosuni, eh, eh. Bino nyonso tu oyo balandi matambi na ngai pamba te. Papa Simon Kimbangu alobaki ete diange nakokanisa te pamba te nga moto nabuti na mosuni nde nakofungola nzela mpo ate okota, eh, eh. Mérité soki olandi matambi na ngai, ndako na ngai ezali ya yo. Donc bana na ngai, bino nyonso bozali awa, na bino bato nabuti na mosuni na baoyo nabuti na molimo, bino nyonso tu bozali esika moko. Tika te tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu apambola bino, bozala na nguya na makasi, bokobima awa tete haute mpo na bazoba wana kokomaka makambo wana pamba te bazali vide, il n'y a rien dedans. Ah, mayele bango bayekolaka na université yayayayaya, kasi akoma awa valise ya diplôme ake koaffiche na kati na ndako. Oyo diplôme ya mosala etiki yango na putu. Mpo na nini? Azali vide, azali na ye vide. Tika te tata Nzambe akumisama, Nzambe tata Nkolo Yezu Mosantu bakumisama, abongisela biso mpo ate tokokisa mikano na ye na nkombo na tata, mwana mpe ya Mosantu. Amen.